Imbadi tata, imbadi mama, etata. Benga papa, benga mama, benga bandeko. Numero 3 ya film na biso yango oyo, Uwange Bate Ngambe Free. Nani alongi bitumba? Nani akolonga bitumba? Numero 3. Kolapambola mabota na bino. Merci ndebwambi biso na bandako na bino. Eza tata mwasi na film oyo, eza koko na film oyo, eza mama kulutu na film. Tokozala jamais déçus. Oyo eza travail ya bien Wilfrid Miguel. Kolapambola mabota na bino. Merci ndebwambi biso na bandako na bino. Tika kimia na Nkolo ebila mabota na bino, ebila misala na bino, ebila bana na bino. Etata ke na koko, emama ke na koko. Bomoni ete ye wana azoleka Malue Itulu, Alice Uva Iseka, mafuta nzo ya mafuta kidon pa litu omalichawa yoriori. Kontole. Numero 3 ya film na biso yango oyo. Tosukaki awa, tolobi boye: Vidéo Club Wilfrid Miguel souhaite merveille de bonheur, de prospérité et de longévité à son excellence monsieur le président de la République, l'ingénieur José Eduardo dos Santos, ainsi que la première dame Anna Paula dos Santos. Bonne année 2016. Contre les papas, bana bato, attention. I summon you, Nazobenga spirit of Zag-Zag, molimo ya zagizagi that instills madness Oye. into humans. Pesaka liboma epa bato, pesa bango liboma, zwa liboma. Contre les papas, kepa na bato, attention. Contre les papas. Bien-aimé, molimo ya zagizagi oyo epesaka liboma, liboma esimbi emeka. Contre les papas, numero 4. Kuna biso tozali, azali kotelemela molimo ya liboma, molimo ya liboma, molimo ya liboma. Contre les papas, kepa na bato, ah, kepa na bato émotion. Contrôle biloko ozali koloba. Come back to normal. Zonga normal. Come back to normal. Zonga normal, liboma esila. Zonga normal, zonga normal. Contrôle, kepa na bato émotion. Come back. Zonga normal. Normal. Zonga normal, zonga normal. Are you okay? Oza bien? Oza bien? She sent a mental bolt to finish you off. Atindi molimo ya liboma. But the gods were with us. Me tokumisi Nzambe. Time to rest. Ntango ekoki topema. To move along. Ntango Get kopemisa. to the valley of liberty before Po tokende na vallée, na lubwaku. And then fly. Get up. Kuna nde toke kosisa Gather your mission. things. Zwa biloko na bino, bamisa biloko nyonso tu, tokende. Ntango ya kopemisa te. Telema, sangisa biloko nyonso tu, mema, toke, toke. Bitumba esili te, ezala toke, toke. Numero 4 film mpe ezali numero 3 yango oyo. Nyonso bimi nzela moko: 1, 2, 3 6 na 4. Tokozala jamais déçu. Eza travail, bien aimé Wilfried Miguel. Vidéo Club Wilfried Miguel souhaite merveille de bonheur, de prospérité et de longévité à Malou Kitulu, Alisa Ubaiseka, mafuta nzoi ya mafuta kirdo pa litu omalechawa yori yori. Bonne année 2013. Tolobi boye, tozalaki te, tozalaki na Nigeria mpona baobjectif mibale. Contre le papa, objectif ya liboso ezalaki mpona prière, ya mibale ezalaki mpona mosala. Alors touti kozonga kala mingi te, tozongaki le 14 décembre 2012. En principe, chaque fin de l'année tosengaka bandeko bopesa bameilleurs vœux. Contre les papas, yo kepa na bato, attention. What are you doing here? Eloko nini ozosala? And how did you get here? Ndeni ifo komi awa? Friends, life is but a mystery. Moninga azalaka toujours moninga malamu, akoki kotika bino te bokufa. Yango na ye. The question is, what am I? Question eza: We know you as a man who might Toyebi yo ke yo osangana na Wakeko mpo na kodétruire mboka. Not the real thing. For I am neither living nor Oyeba ete dead. bato bakufa na bomoi na ya bomoi bazalaka esika moko te. Do you like stories? Osepelaka na masolo? Nabetela bino lisolo. So I'm about to tell you what. Lisolo nangi nabetela bino eza boye. In the days of old, Na mikolo eleki ya during the kala, old days of the Irumbele dance, mikolo ya when the zurugede, maidens danced to the bato gods bandeki before their kobinela marriage, roi. the king's daughter Dance ya decided Zurugede. against all advice to Bongo perform her roi bandeki dance kosangisa for the bana dead basi of nyonso night. tu oyo baza bavierge babinelaka The ye. news was hidden from Alors all na the mikolo villagers, wana save from esengaki the ete elders roi and the royal family. asalaka yango ntango nyonso tu. On the night she danced, Alors mokolo the mosusu servants were sent to guide makambo her. mabe eyaki kosalama. And as she baki danced, koboma bango na butu oyo bandeki kobina epai ya roi. Bongo roi alamuka na So they ntongo set upon the aye maidens kokuta and raped her esika to death. ye Then they dumped her abandaki at the kotambola sacred amona shrine of nzoto ya Ani. bana basi bakufi. The king became mad Alors with mokonzi anger. akomaki liboma, alingaki when the ayeba crime banani was babomaki discovered. bana basi wana. The king Mokonzi commanded ayebaki an te iniquity, nzoka bato and babomaki it bana was not basi wana long bazalaki before bana the mibali, moko culprits mibale were bazalaki discovered. bagarde na ye. The king Alors sent esengelaki men baboma bana mibali to wana catch them mabanga, alive. moko bakendaki But kokuta ye before deja they could catch midiembiki them, na ye na nzete, the first one bongo committed mosusu bayaki suicide. kokanga ye mpe babomaki ye na mabanga. The second one was stoned Wa to mibale death. babambaki ye mabanga, babomaki ye na nzela ya kobamba mabanga, babambi ye mabanga, babambi ye mabanga ti ayaki kokufa. Bato mibale nde babomaki bana basi oyo babandaki kobina liboso ya mokonzi. Nsima na yango banzambe basilikaki. I know part of the story. Nayebi lisolo oyo And ndambo. part of the story was that their corpses were rejected by the gods Banzoto ya of the bato wana land. babwakaki yango na zamba. Then they came back to hover Mpe the whole bayaki su place and kozonga comment mpona kodetruire mboka. everybody in the land, Badetruire even bato to nyonso this na day. mboka, bato oyo bakufaki na mabanga. They were cursed by the land Wi for bango bazalaki desecrating malediktion mpona the mboka. shrine of Ani. Wi bango That bayaki was when Ani kotelemela left and turned esika her back oyo on the nzambe na people. bino asalelaka mosala na komba. They were denied Po both ete heaven bango and babandaki hell. koboya kopesa bango privilège basala For the mosala na mboka. dark Lord Ekwensu Yango wana bapesaki Mais- bango pouvoir a pact ya in them kodétruire. What fact? to Basilaki serve pacte. the evil witch Pacte wapi? until the entire Pacte village is oyo brought to his dominion. Ezalaki ete mboka He mobimba commanded ezala them to détruit spread mpe evil badomine mboka mobimba na by misala impregnating nyonso women, tu ya bademon. by bringing Yango forth wana demons mboka na bino ekoki kozala that na will one day kimia te take po over ete the earth. bobomaki bato wana mibale. I don't understand. Nazo comprendre te. What has that got to do with your presence? Masolo wana etali biso Are na you nini? brainless? Mpe présence no eza awa Can't mpona you get it? oza liboma, ozo I am comprendre te. one of the two. Nga naza moko ya bato mibale oyo babomaka na mabanga. You! You mean all this while you Lobandekala biso okanisa You koza were mwana mboka, drinking oza wine biso with us? nzoka nde oza demon. Pretending to Yo be yo one of moto our babomaka friends. na mabanga, ozongi suka mboka mpona kodetruire biso. For they are not what they see. Oyeba ete oyo bino I would bozomona have eza oyo killed bino you long boyebi te. ago if I had wanted. But this is an So opportunity. nalingaki And I koboma would bino miss it. bobanda kala, mais You tokona koboma cannot yo. kill me. Okobomanga te. I am the priest of Nga Ani. nazali eze mwa. I am not afraid of Nazobanga death. yo te, nabanga I am te. not afraid of spirits, Nabanga besu human or death. Milimo ekufa elamuka to eza ya bomoi, nabanga te. Ani abangwa Ngai kombo na ngai eze mwa. Now take it. Siko yamba kufa na nzela, bakotambola bakomona bato mosusu bakobaka bandeko na bino, me baa bandeko na bino te. Wi na comprendre sikoyo nzambe mwasi ayebisa biso makambo ke bato mosusu tokomona ke baza bandeko na biso, toka baza bandeko na biso te. Kufa contre les papa, keba na batentation. Don't be afraid of anything. Bobanga eloko te. Don't have any fear. Bobanga eloko te. I am in control. Nga nazokontrole na nyonso. Your weapon is Munduki no useless against me. ekoki kosala nga It eloko is te. meant for human Munduki evil, eza mpona not bato the ya bomoi, dead. eza mpona biso bato ya You esprit te. cannot kill me. Okoki koboma nga te mpona esprit. Okay. And then fight Bien. with the weapon of the gods. Alors nazosangisa yango na pouvoir banzambe bapesaki. Who of the gods? Te, tika pouvoir wana, kosimba safu wana te. Te, kosimba safu wana te. Contre les papa ebadita, keba na bato ya tension, keba na bato ya tension. Contre les papa, olobaki okokufa te, oza esprit. Soki nasangisi pouvoir na ngai na staff banzambe bapesi ngai, kufa, kufa. Contre les papa. You are gone forever. Okufi mpo na libela. Down forever. Okufi libela. He is gone forever. Tokei. Yes. Tokei, oui. My spirit is now free. Esprit na ye esili. Gone forever. Eke Come, mpo na let's go. libela, akufi mpo na Let's libela. move. Tokei, tocontinue numéro 4 la kimoko ezali. You have failed me. Oéchoué te, grand maître. I don't understand. Nazo comprendre te. How could he release his sword? Ndenge nini He have the sword of light, epe wana forged in the fires of heaven. With azobunda it, they can defeat demons. ebike na nzela ya epe wana akoki kodetruire bademon te. They now head to the valley of the Bato dead. bazoki esiko na vale na lubwa pekisa Kill them. bango basimba Now. zungwana te. Ah, yes. Bana pouvoir odetruire Moi, lifelo. Esteemed and overcommand the master. Alors naza na se I ya will mibeko cause na yo them to nakotika become bango te basimba zungu wana. I will raise the dead Nazotinda liwa eboma bango, tokolia nzoto na bango mpe tokomela makila na bango. Naza na pouvoir ya kodetruire pouvoir na biso, nazotelemela te. Boya botelema te, boya controle papa. The sound of wolves. Nazoyoka mongongo. They can devour us. Mongongo mabe nga mpe nazoyoka mongongo yango, oui. The sound will stop. Totelema, controle papa, controle mama. Hey! Kepa na bato ya émotion, kepa na bato ya émotion, na pio na pio. Obodo padà yẹ́rẹ́tẹ́rẹ́. Obodo bada na pio na pio, kuna biso toza te monoko ya mboka. Controle papa. Obodo padà yẹ́rẹ́tẹ́rẹ́. Kepa na biloko ozali kolamba, tokoyi mbala ekoka kokufa eza travail ya bien-aimé Barata. Michael mpo na année 2013 na mabota na bino. It's gone. No, wait. Toke toyoki eno liboso. It went that way. Toke nzela wana. It went that way. Toke I nzela. am sure it's gone. Nga naza na bino, toke. Okay. Let me tell you. Toke. The gods are with us. Banzambe baza na We biso. are going to survive. We're going to Tokobika, succeed. tokozonga na bomoi. Toke, toke. Ha? Toke, bolandanga, toke, toke. All Toke. right. Ok, bien, nazozwa biloko. Toke, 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 toke. Obelaka thrombose, règle douloureuse, oza na problème mabota, mwasi to mobali, obelaka baner, maladi ya ndeke, épilepsie, kutana na mama Julia na Mbemba. We shall be at the valley of Lycia, Kala mingi te tokóma the na libwa gateway na to the vale ya land of the nditie, dead. mboka ya bakufi, mboka ya bademon. Ekwensu is so wicked. Ekwensu eza motema. How could you have chosen such a dangerous place to hide ya a mabe curse? boya ya kobomba pouvoir na bango. He hid it abombaki where no one dares venture. Esika oyo moto akoki kokóma te, po moto nyonso akokóma akufa, me biso tokokóma. I'm sure before midnight, Alors we have some time to come up. Let's go. tozala ntango ya kopema mpe ya kokonsume. Ah, ekwiku aza motema mabe, aza motema mabe. Benga biso na 925 79 48 95. Midnight, I summon you. Nabengi yo. No time forward. Kende liboso. Wake up the spirit of Nietzsche. Benga molimo ya Let ndite them devour all that epanza bango is nyonso, body. ebebisa misuni na bango mpe tomela makila. Nazobenga bino molimo ya ndiche, bokende kontrole papa. Kepa na bato, attention, numéro 4 rapidement mpe ezali, benga biso na 925 79 40. I can perceive some smell from ghosts from graves. Nazosentir solo ya mabe, solo ya bato bakufa. Let's run for our lives. Oui, nga mpe nazosentir yango. Pelisa moto, pelisa lumière, torche ezosala te, ezopela te. Nazosentir solo ya mabe, solo ya bato bakufa. Oyo eza mboka ya bato bakufa. I am priest. Nga naza ezemo. Don't try to stop us from passing. Bomeka kopekisa biso te mpo tozokende na vale na lubwaku. Bokoki kokende kuna te, bokoki kokende kuna te, eza mboka ya bato bakufa. Bokoki koleka We awa. are on a sacred mission. Toza na mission moko secrète. You must not stop us. Bokoki kopekisa biso te. Contrôle papa. Ubo, Wibo. you, Yo Ubo, lisusu yo. your powers are useless here, priest. Pouvoir na yo eza na Your ntina flesh te awa. and blood are ours. Yeba ete pouvoir na yo eleki ya biso te, tozoboma bino nyonso lelo awa. Pouvoir na bino ekosala te. Contrôle papa. Contrôle mama. Faites attention. Toke. Contrôlez papa. Oh, bato bakufa. Oh, bato bakufa. Bato bakufa. Gods of our land. Banzambe mboka na biso. Save us. Bobikisa biso. Gods of the earth. Na maboka ya bato bakufa. Balamuki. Gods of our land. Banzambe mboka na biso. Bopelisa lumière. Lumière oyo napesaki yo lokwa. Pelisa yango. Pelisa lumière. Ekobengana molili. Ekolonga misala ya Satan. Pelisa lumière. Kontoli papa. Bolongola lumière. Bolongola lumière. Ok. Bino bokende nga na tikala. Bokende. Na ozwa so ya makambo nyonso. Tokotika te yo moko. Bino bokende nga nazoya. Bolongola lumière wana. Toke, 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 toke. Toke. Contrôlez papa. Numéro 4 film officer. Oza na posa osouhaite ba meilleurs vœux ndenge toyebisaki bino tosala yango na fin de l'année, mais tozalaki te, tozalaki na Nigeria. Toyesi ozonga kala te, le 14 décembre 2012. Alors topesi occasion na bato oyo balingi basouhaite ba meilleurs vœux, babenga biso na 925 79 48 95 soki bosouhaite ba meilleurs vœux epai ya mama, papa, mobali na yo, mwasi na yo, bana, bandeko, pasteur, basali na Nzambe, baninga na yo, benga biso na 925 79 48 95 06 la 6 janvier 2013. Do you think he's Okanisi Yes. aza asi okanisi asi Dead. Akufi? Oh. Et c'est moi. Pasi na motema. Pasi na motema. Et c'est moi. Et c'est moi. Akufi. Soki oza na mposa osouhaite ba meilleurs vœux, tolobi ebandi lelo le 3 décembre, plutôt le 3 janvier 2013, esila le 29 janvier 2013. Soki osouhaite meilleurs vœux na libota na yo, na mobali na yo, na mwasi na yo, na bana, na bandeko, na baministre de Dieu, benga biso, eza gratuit ya parce que tosalaka yango chaque fin de l'année. Torataki kosala yango na 2012 awa na fin de l'année, na décembre tozalaki te, tozalaki na Nigeria. Na ngolu na Nzambe tozongaki, tokendaki mpona babuts mibale, objectif mibale, prière mpe mpona mosala. Tozongi, vraiment topesi occasion mpo bandeko nyonso olingi osouhaite bameilleurs vœux, benga biso. Do you think he's Okanisi he's aku Dead. Akufi? Bien-aimé, pasi na motema, moto bozalaki ensemble, bobandaki kolia ensemble, bobandaki kotambola ensemble, akufa, atika ye. He sacrificed his life Asacrifie vie na ye so that we could live. Mpo biso tozala bomoi. He was a good man. Azalaki motu malamu. The best we could ask for. Eloko oyo tokoki korater te na vie na biso, asali makambo ebele ya malamu, akoki kokufa te. He was all I had left. Azalaki kaka motu moko nga natikalaki na ye. My only family. Azalaki ka famille na nga kaka moko nga natikalaki nango. My mother is a witch. Mama na nga aza ndoki, nakima ye. I'm so sorry. Mawa mingi, mawa, désolé. O Nzambe, Nzambe! Oh, God, why? Mpona nini, Nzambe? Mpona nini? Mpona nini? Mpona nini? Mpona nini? Mpona nini? Mpona nini? Yesu akufi mpo na nini? Yesu akufi. Kende lokola mbata etata contre le papa. The gods will mourn him. He was a jewel. Azali esengo, azali makasi na biso. Oui. Joel. Marry me. Balanga contre le papa. What? Nini alobi? I love you. Nalingi yo. I love you. Nalingi yo. I love you. Nalingi yo. Listen, listen. Look. I don't care. Etalinga te so. If we survive, soki tozongi na bomoi na voyage, make me happy. Okosala nge esengo. I have longed to hear those words all my life. Vie na nga mobimba naza ya yo. But to hear them now in the midst of darkness is Oyebi te ke toza na place ya danger, na place moko ya somo ya molili. Ta mosusu tokokufa, tozonga te. Nayebi, yoka. I don't care if we live or die. Soki tokokufa to tokozala bomoi, etalinga te, etalinga te. If we live, soki tovivre, tozongi na bomoi, we live. Tokozonga na bomoi ensemble, tovivre ensemble. And if we die, soki tokufi, soki tokufi, we both die in each other's arms. Tokufa ensemble, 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 ensemble. We have to go. Il faut tokende. For his sake. Mpona bolamu ya ete moi, faut tokende, tokokisa mission oyo. Liwana eza ya pamba te. Pamusana biso, pamusana biso. Oui. His death Liwa na ye will not be in vain. Ekozala ya pamba te. Let's go. We will Okay. destroy the pot. Toke todétruire nzungu wana, tokopata nzungu, toke. Eloko ezobangisa nga, nazomona lowa mwana mwasi ya lokoko, mais soki mwana mwasi akomi position ebebi, po ete mwa kutu akufi, mais mwa assurance eza, mpo mwana mwasi wana nde esengeli asimba nzungu wana. Epesameli mwana mobali ta simba nzungu wana. Sikoyo nazomona lokola mwana mwasi akokufa, akokoma te, mpo eze mwa kutu akufi, eze mwa akufi bongo mwana mwasi oyo, mawa mingi, pasi na motema. Ekosuka boni? Numéro 4, film opesaki. Do you think we are going to die? Okanisi tokokufa, hein? Hein? Benga biso na 925 79 48 95. Tolobi boye: Maluki Tulu Alice Uva Iseka Mafuta Nzoi Nzoi ya Mafuta Kir don pa litu Omale Chanwa Yoli Yoli azali kosouhaiter merveille de bonheur, de prospérité et de longévité epai ya Saoudien Chimbulu na Freshkura Petrangol, mpe na Molvis, mobali ya Monique, papa na Lydia na GBB. The prince is no longer with them. Eze mwa aza su na bango te, aza su te, akufa. Probably they died in shock. Tolingi kolobaki bango mpe bakokufa. They now wander alone like sheep. Baza sikoyo bango moko lokola bampate bazangi mokengeli. Pass by. Alo, tika ete bana basi ya kitoko babino badistraire bango. I command you, Nakomande bino, spirit of beautiful bana maidens, basi ya kitoko, esprit ya bana basi ya strike kitoko, and drag them down bobima by na Nzambe, bodistraire bango mpe boboma bango contre le papa. Ke pa na bato, attention. Eh? Wana nini? Oyoka nzembo, mingongo ya kitoko ezobima kuna. No, nzembo. Bato bana. Ozoyoka, ozoyoka ngo te. Bien aimé, bazoyemba Chiwendo na Emeka boya. Tokozala jamais déçu. Eza travers bien aimé Wilfried Miguel. Merci nde bopermettre biso tokota na bandako na bino na 2013 oyo ezali mosala na biso ya liboso tozosala na 2013 oyo. Bobosana biso te na mabondeli. Oui, tobandi mbula sika, biso mpe toza na posa progrès, toza na posa prospérité, toza na posa santé ya malamu, toza na posa bomoi molai. Alors tosengi bino bosoutenir biso mpe na mabondeli. Kula pambola bato nyonso babosana biso te, babosanaki biso te na mabondeli na bango. Basali na Nzambe, vraiment Kolo apambola bino. Basali na Nzambe, bapasteur, baapôtre, évangéliste, prophète, bandeko nyonso babandaki kobondela mpo na biso na 2012 nyonso, po ete toza na santé malamu, toza na kimia. Kolo apambola bino, toza reconnaissant. Bandeko nyonso basoutenir biso, bandeko nyonso basoutenir biso na baconseil, Kolo apambola mabota na bino. Sikoyo tobandi mbula sika, toza na posa baconseil, toza na posa mabondeli, toza na posa soutien, toza na posa tokoka koprogresser na mosala oyo. Elongo na Masiya nde tokolonga. Yango wana tozosenga mpe bosunga biso na mabondeli. Tobandi mbula sika, oyo eza premier mosala na biso tozosala na mbula. Premier travail na biso yango oyo, premier travail yango oyo tobandi na mbula oyo. Bobosanaka biso te na mabondeli, ata 5 minutes, ata 2 minutes ya pamba na mabondeli na yo, kobosanaka biso te. Oza na Wambo, oza na Mushiko, oza na Bengela, oza na Wish, oza na Mbanza Kongo, oza na Lunga, Kwanza Sul, partout okoki kozala, soki ozosala film oyo, kobosana biso te na mabondeli. Toza na posa mabondeli na biso. Nous travaillons pour le royaume. But na biso ezali topiller enfer, topeupler lola. Bobosana biso te na mabondeli. Contrôle papa kepa na bato biso. Hey! Ese moi, ese moi akufaki te. Oh, gloire à Dieu. If not that I came back alive, they would have consumed you. Basilisa bino. Oui. Hey, baka baboma bino. Tokomisi Nzambe. Oh, ese moi toyebeka kokufi, oza na bomoi. We thought you were dead. Tokanisa kokufi te, te te. How did you escape? It was a tough battle. Very tough battle. God were with me. Banzambe bazali. They came on strongly. Bayaki ebele, tozobunda, tozobunda. And I fought them bravely. Nabundi na bango, nabundi na bango ti makasi makasi ti. As many as I killed, Nabomai ebele, more came to their rescue. Bamisusu baye. Gods of our land, Banzambe mboka na biso, I thank you for saving my life. Napesi bino nde bobisi bomoi na ngai. Fortify me, Bofortifie ngai, for the battle is not yet po over. bitumba nano esili te. Contrôle papa ete mwa azobetela Emeka na Chiwendo lisolo ndenge nini alongaki bitumba na bato bakufa balamuka. Tolanda fi. Umuogala. I fought Nabundi na bango. and fought Nabundaki na bango. and fought Nabundaki na bango until my strength ti makasi deserted me. Nayebaki lisusu mbala moko bayaki kokangaka, bazingaki, baencerclaki. Not knowing what else to do, Alors napesaki bango promesse moko. I made them a promise. Napesaki bango promesse moko mpo batikanga na bomoi. Nalakaki bango eloko moko. What promise? Promesse. Their souls were attached to the stronghold. Milimo na bango efandi mpe. So I promised them Prometaki bango redemption and everlasting peace. Mpe na kotika bango na kimia. And they got it? Donc Of course, yes. Oui. After all, I'm a priest. Après tout, naza eze moi. A priest, Rani. Eze moi ya Ano. My word Maloba na nga is my bond. Mpo nakomisa yango. Ntango todétruire nzungu wana, bango bazalaki nayebi. Bien-aimé, tokozala jamais déçu. Eza travers bien-aimé Wilfried Miguel. Tolobi boye, Maluki Tulu Alice azali kosouhaiter merveille de bonheur, de prospérité et de longévité epai ya Saudie Chimbulu na Freshkura na Petrangol, mpe na Molvis, mobali ya Monique, papa na Libia na GBB. Asouhaite lisusu merveille. Epai ya Suve Dede Muso. Tobosani te LK la Vikungu, les amis de l'argent na Wambo. Merveille de bonheur, de prospérité et de longévité. Epai ya LK la Vikungu, les amis de l'argent na Wambo. The story is not complete. Lisolo nanu esili te, osisi no lisolo te. Oui. I agree. Na d'accord. What story? Lisolo nini? Dead men of the valley. What will Ya happen if you bato ya don't valley. fulfill your pledge? Osisi no lisolo te They will have my soul. Soki I'll be napesi doomed bango kimia forever te, if I walk down the bakoboma valley ngai. with them. Bakozwa bomoi na ngai. But don't worry, Me bobanga te, we shall destroy the pot. Tokodetruire nzungu. Let's go. Toke. Come along. Toke po yoka bien-aimé, tokozala jamais déçu. Oyo eza travail, bien-aimé Wilfried Miguel, numéro 4 film oyo mpe ezali ekosuka boni. Papa, mama embadita contrôle. Papa, oza na posa osouhaiter bameilleurs vœux, vraiment eza gratuit. Topesi bino susu faveur, tosali bino faveur parce que c'est tout à fait normal, hein? Oza bato, oza bandeko, bosepelaka na mosala na biso, bopermettra biso tokɔta na bandako na bino. Alors bameilleurs vœux bandi le 3 janvier, ekosila ti le 29 janvier. Soki oyoki information oyo, obengi biso na 925 79 48 95, benga biso na 923 94 48 47 so olingo souhaiter bameilleurs vœux na libota na yo, na mwasi na yo, na mobali na yo, na bana na yo, na tata mwasi, na noko, mama kulutu, na basali na Nzambe, benga biso, eza gratuit. Can still feel it. Ok. I can feel it too. Nazosentir pouvoir ya mabe. Nga mpe nazosentir yango, nazosentir neti tokomi pembeni ya nzungu wana. Oui, tokomi pembeni ya nzungu, nazosentir tokomi pembeni ya nzungu. Contrôle, papa, keba na batata yango oyo, nzungu yango oyo, nzungu yango wana, kosimba te. Contrôle, papa, keba na batata so ekosuka boni. You need to get away from there. Po tokende kuna, po tokoma kuna. Hey, nzungu yango wana, nzungu yango wana. Oza bien, ezemo? Oui, naza bien. Nazwi attaque, nazwi attaque, nazwi attaque. Balobaki Chiwendo, yo nde okokende. Chiwendo, yo nde okokende. Chiwendo, yo nde okokende, yo nde okozwa nzungu wana. Contrôle, papa, ebaditata ekosuka boni. Tokutani na numéro 4. Au revoir. Kolo apambola mabota na bino. Tokutani na numéro 4. Chiwendo akiti mpo.